Te que ntango odéplacer, obi na ke exil to olingi oluka mokanda na nkombo ya bato, otiki siko bombe moko, ok, okufela nde place, ok. Alors nga nalobi boye, je mets tout le monde en défi, bana na Tendresse, Zuma, Irano, bato nyonso bolobelaka sere na biso Mamuteke, oyo aza makasi, oyo aza makasi, aya kotanga nkombo ya atanga, arépéter makambo moko alobi wana. Oyo makasi, oyo amonaka nga nde nabangaka te, nakota baparke, nabakisi oyo mosu wana, oyo mosu esote wana, bina bina na bémission na esote oyo, bina bina na émission, ayeba banzembo ya Nzambe, Miss Lolo, nabakisi bango nyonso, natie bango Tendresse, Miss Lolo, baa basi na coin, Suma na Irano na katikati, bamibali oya kotanga, boloba makambo, borépéter so mpena bwa mibali na basi, borépéter makambo moko aloba na awa. Omona ebele bakokangama, ebele bakobetama na dossier oyo. Kolokwa bino bootanga bakomba bato bitangatanga, etali bino, bokobetama, nga nayebisi yo. Est-ce qu'ils sont les seuls otanga bakoma? Est-ce que na ngambo na bino mpe, famille libota, botanga mpe également? Nalobi bote, non, toza na mutu lokola Tendresse te, ayaka kosaka na Belvi ndenge alingi. Toza na mutu lokola Miss Lolo te, ayaka kosaka na Belvi ndenge alingi. Toza na mutu lokola Zuma te, oyo apredota mwasi, abotisa ye 5 bale, toza na ye te. C'est ça oyo lelo koyebi Belvi ekiri nika. Belvi azwaka bango te mpo bafingelake bato, abande koaider bango. Ebele nde baza wana, ebele mosusu bawatangisela eleki ne klasi, mosusu aye na baga pamba na mobali sans mbongo ya libala, bafinancer bango. C'est ça oyo mpe Grâce Temo azalaki na référence, awuti équipe nationale, basala ekili ndika, azomene bango kaka. Et puis moi, je te Leke Chupa azalaki wana, azalaki na succès na ye, azalaki na ekili ndika, auta mpe na équipe nationale. Yango nalobi boye, moto aleka Grâce Temo na succès azalaka te. Seke ozali na Kongo te. Wana mpenza eza. Seke ozalaki na Kongo te. Tokotelema wana te. Seke ozalaki na Kongo ya te. Basuccès wana, vraiment naza contre yango ke azalaki la seule, azalaki na succès, parce que je vois là aussi Leke Chu était là na ekiri ndika, azalaki wana ezali bato moto nde auta na équipe nationale. Soki tovandeli, oza porte parole. Même pas, non, tosala na liste ekelanga. Te, oza porte parole. Moi, je trouve que oza porte parole, parce que soki olobi eloko moko, naza contre wana, okoki mpe. Soki oza contre yo, nakotika yo te okoplonger na mabe. Tala, zala na commentaire, zala soki na livre bien na bacommentaire. À l'époque, comment moto otani, comment nani? Grâce Te, mon passeport rouge. Parce que à l'époque nga aleka na succès seri wana, émission nafandisaka bato, afuta 50 $, bakendela problème ezalaka te. Vrai ou faux? Ezalaka te. Ovandi na motu aoloba, omoni moto namona bato nyonso nde baya. Donc nga nalobi boye, je mets tout le monde en défi, bana na Tendresse, Zuma, Irano, bato nyonso bolobelaka sere na biso Mamuteke, oyo aza makasi, oyo aza makasi, aya kotanga nkombo ya atanga, arépéter makambo moko alobi wana. Oyo makasi, oyo amonaka nga nde nabangaka te, nakota baparke, nabakisi oyo mosu wana, oyo mosu esote wana, bina bina na bémission na esote oyo, bina bina na bémission, ayeba banzembo ya Nzambe, Miss Lolo, nabakisi bango nyonso, natie bango Tendresse, Miss Lolo, baa basi na coin, Zuma na Irano na katikati, bamibali oya kotanga, boloba makambo, borépéter so mpena bwa mibali na basi, borépéter makambo moko aloba na awa. Omona ebele bakokangama, ebele bakobetama na dossier oyo. Kolokwa bino bootanga bakomba bato bitangatanga, etali bino, bokobetama, nga nayebisi yo. Est-ce qu'ils sont les seuls otanga bakoma? Est-ce que na ngambo na bino mpe, famille libota, botanga mpe également? Nalobi bote, non, zela na banda kotala bavideo na ngai nyonso, parce que boyoka na internet, nayebisa tovandi kaka boye. Toyokana, nalobi boye, toyokana na dossier oyo. Tolobi te ke batangatanga bakombo, mais moi, je crois que na famille libota toza na mutu lokola Tendresse te, ayaka kosaka na Belvi ndenge alingi. Toza na mutu lokola Miss Lolo te, ayaka kosaka na Belvi ndenge alingi. Toza na mutu lokola Zuma te, oyo apredota mwasi, abotisa ye 5 bale, toza na ye te. Mais biso toyaka na baanalyse intello. Même Yamsa notanga komo, Yamsa afingaka te, il parle des choses qui est vrai. Bango balobaka, il dit des choses qu'il ne maîtrise pas, bamakambo oyo bamaîtrise te. Est ce que nga na bokatela nga na video, bato mpe bolobaka bokatela nga video oyo nga deja naloba na mama Muteke, nafinga mama Muteke. Bakomela na commentaire, bakomela na commentaire koma mama Muteke. Za nokanga taka so video ekoti, bapesa okoma mama Muteke. Mpe nayebi nanga, mais soki okasi mama Muteke, kasi yango nalobi. Aza jeune fille, obenge mama Muteke, c'est comme si mo lisuma mo be mama. Bo bateke ba mabe, yobi teke bateke ba bakolo mabele. Aza Muteke, est-ce que Nalobi boye te, nalobi nga, nalobi kaka boye, bateke ba bakolo mabele. Vrai ou faux? C'est ça. Sikoyo. Sikoyo mama Muteke nalobi eza na sens moko ya péjoratif te, neti ya otyola. Te, nalobi eza ndenge otyola te. Kupo notanga kaka kombo na ye te. Te, na otanga kombo na ye te, ero natanga kombo na icône nani, nga mpe na icône. Ozotuna nga nasala nini? Yo ma obene ebandeli ke baquestion eza yanga biyano. Soki nakomi oye oyo makambo asala na théâtre. Soki nakomi koexpliquer yo, soki nakomi koexpliquer, balobaki naosamba. Kendeka na commentaire, moni question tuni osala nini, bato bapesa, bato baolanda biso batuni nga nasala nini. Voilà, nakosexpliquer awa te. Toi, tu crois que yo basi bato bango bafandika, babenga bango baicône, baicône, et moi aussi je suis icône. Nga naza ntina bakoko na théâtre, nga naza na bastar na bimisi na théâtre, bana na nga. Mais yo koza icône, bien sûr naadmettre yango, mais reconnaître mpe mama Muteke mpe asali mpe na kati ya théâtre. So yo ye na émission apo nga nasala actualité, nasala promotion mama Muteke. Non, asala yango milieu du village na bafamille libota. Te, wana namona koza sur milieu du village te. Yo komoyebisa nga na reconnaître, ah, tandis que tendance avandaka o reconnaître bolamu ya bainvi te, Zuma avandaka. Mais yo mpe oza intellectuel, osala exception, yo oza moto ya mayele. Kasi preuve anena na soki na moto ya mayele, nafingaka mama Muteke te. Donc okatelanga bavideo na nyonso, natikala ofinga mama Muteke te. Ngai nayaka na rivalité nini? Belvi akoma bafilm ekoleka mama Muteke, est ce que wana eza kofinga? So na bi Belvi chaîne ne lelo Belvi aye na internet, nalobaki na émission moko, na bi Belvi aye na internet kosala mosala, koluka mbongo, aya badenir te, aya babili bibi na bina te, aya bizoba te. Donc c'est un peu ça. Nga nalingi nazongela likambo ya Mura de la Presse. Mura, soki ozalaki mpena mwasi, mais olingaki osala makambo wana ya Kinshasa, oza lâche, et puis makambo olobo eza lokuta. Soki ozali mpe mobali, alingi osala makambo wana. Alingi asala wana Kinshasa, aza mobali te. Soki aza mpena mwasi, amwasi yobi teke Mura bazola ye mbanda na Canada ya mwa mwasi. Yo kango te na internet, kasi ebima mpenake mwana mobali bazoli ye mbanda mwa mwasi na Canada. Na nyonso alobaki wana, toza mpe bato toréfléchisaka. Alobaki elo moko nga vraiment personnellement etikenga abi Bellevue aza moto ya liboso oyo, soit acteur, actrice ya liboso oyo akangama na bachroniqueur, par exemple Ekiri Ndika. Omoni teke soki akangama wana na ye mpe te na bana wana, mais babuzoba mpe ndenge elanda ye. Lelo Fally aboya baémission ya Kongo, bolobaka na Fally nini? Réponse yango wana. Lelo Fally aboya baémission ya Kongo, Fally aza mabe, arespectaka presse te, c'est ça. Oyo lelo ekoyeli Bellevue, Ekiri Nika, Bellevue azwaka bango te mpo bafingelake bato, abande koaider bango ebele nde baza wana ebele. Mosusu bawatangisela eleki ne klasi, mosusu aye na bague apamba na mobali sans mbongo ya libala, bafinancer bango. Mais tala monnaie de 5 jours lelo bafuti ndenge eza nango important, eza nango important nde toloba makambo oyo. Mais sauf que moto akoki koboya bato te. Soki moto aboyi bato, seke batya ye ndako nde moko quelque part na banyama, akozalaka na bato. Mais sauf que bato ebele lelo bakoma lelo, so otali ma chérie, mon frère mo boye, bablokaka ye, alobaka nini? Demere moto asalaka ke babloquer ye mpo na nini? Lelo so kosala problème na Bellevie, ololobela Bellevie ye moko to osi oluka Bellevie ye moko, okomi koloba nga kutu babengani nga na famille libota mpo na géri. Mais boza balâche. Est ce que ngam na géri ya famille libota mpo ta famille libota tanga ekangama, ngam nazala clé no? Lelo bakoma bato nyonso tu mungu azotanga wana, ceci cela, ekei boye, ezongi boye. D'abord Mungu nanu so otali moto omoni Grâce Temo à l'époque, ntango aza na Kirin Ndika, je mets tout le monde en défi, naleka Grâce Temo na succès presque koleka Grâce Temo. Mayela ofindanisa koyebisa yo, nalobi boye, eza problème te, mais ezalaka bongo. Tinga mpe nde naza bo lelo naolobela Fally, mais so otali même bato lokola bakonzi na biso, bayebi baliata bafiso koloke, bayebisaka babi: "Ah, okoma kolobela prêtre, mais toyebi yo na théâtre." Ozomona ana référence. C'est ça oyo mpe Grace Temo azalaki na référence, auti équipe nationale, basali kirindika, azomene bango kaka. Et puis moi, je te Leketchou azalaki wana, azalaki na succès na ye, azalaki na kirindika, auti mpe na équipe nationale. Yango nalobi, nalobi boye, moto aleka Grâce Temo na succès azalaka te. Seke ozali na Congo te. Wana mpenza eza. Seke ozalaki na Congo te. Tokotelema wana te, mais parlant ya basuccès wana, vraiment naza contre yango ke azalaki la seule azalaki na succès, parce que je vois là aussi Leketchou était là présent na ekirindika, azalaki wana moto nde auta na équipe nationale. Soki tovandeli, oza porte parole. Même pas, non, toza analyse te, ekelanga. Te, oza porte parole. Moi, je trouve que oza porte parole. Parce que soki olobi eloko moko, naza contre wana, koki mpe. Soki oza contre yo, nakotika yo te okoplonge na mabe. Tala, zala na commentaire, zala soki na livre obi na bacommentaire. À l'époque, comment moto otani, comment nani? Grâce Te, mon passeport rouge. Parce que à l'époque, nga aleka na succès sérieux wana, émission nafandisaka bato afuta 50 $ fo bakende bato, baproblème ezalaka te. Vrai ou faux? Ezalaka te. Ovai na motu aoloba, omoni moto, namona bato nyonso nde baya, namona bato nyonso nde baya. À l'époque, moto aleka Grâce Temo na succès azalaka te. Donc bango nyonso bazalaka bamika. Grâce Temo bande koteka bango mpe na baprix mangondo, bango nyonso nde baza bapede wana nyonso tu. Et puis mu azolobaka ebele aza entouré na bapede, mais totala mpena lelo na mamu teke na aza entouré na bapede. Totala mpena, totala nanu, totala nanu mpena na nani aza entouré na bapede na mamu teke na bele na aza entouré na bapede. Omona mwana mo boye, oyebi ata ye te place abimeli pede, momona azodefendre mamu te. Mais lelo moko atemana te, mpona bake ifalonga bapede nyonso na entourage na ye. Au moment oyo na mpa mamu teke boti eza na lisu na bino, bolongoli te, mais bozoya kolongola ngo mpa bato, et puis bozokosa. Eza vraiment pasi. Nga na olobaka te, moto akufa aza te, moto akokufa aza te. Bellevie eza succès na ye lelo, aza victime ya succès na ye lelo, ya mbongo azokotisa na deux chaînes différents, parce que lelo so otali coût ya Bellevie, makambo mosala azosala, akotisaka 4 films par mois na Bellevie TV, na Candy Star akotisaka 4 films, donc 8 films par mois. Moto yango ifo babundisika, moto yango ifo babundisika, asaka te. En attendant totala no making of film eza te. Eza saka chaque semaine eza film nango, 4 semaines, semaine o semaine o semaine o semaine o film. Na bato batraitaka ye hypocrite, asala makambo na sese mpo bamona ye naza motu malamu, mais or que aza motu mabe. Na yango atraitaka ye bongo. Non, totali na bacommentaire, bato ebele bamonga de la presse alobi yango. Bato ebele bayeba kodifférencier te discrétion na hypocrisie. Il y a une différence entre discrétion et hypocrisie. Donc Bellevue asala makambo na discrétion, ale bato baya kokole esiko hypocrite. Il y a une différence entre charisme na orgueil. Donc bato ebele soki bayeba kodifférencie biloko wana te. Soki oluki Bellevue na orgueil, azali, aza nde na charisme, atatabanaka te devant, ata so asala video devant bafani, atatabanaka te, asala bisalasala te, elle est posée, azomérite. Bellevue, omoni Bellevue aomérite oyo aza lelo. Bellevue akoma na CDR, comprendre? Bellevue akoma major, aza na moto etya ye micro. Bellevue akoma na CD, bapirate bateki CD original. Donc il y a une différence entre Mamu Teke na Bellevue, fo boyeba yango, différence eza makasi. Donc nakolobake Chancel Mbemba na joueur moko azobeta na Ujana, tala différence wana, différence pena yango wana. Donc Bellevue ayebi makambo aosala makasi, et puis atobola mosala aosala na tobola yango na ina, donc aa na makila wana. Donc soki ata oye odoli asala chantage na kwesa lelo Bellevue ti geno. Eza bêtise wana, kutu ya makambo eza bêtise. Eza bêtise, eza bêtise. Ti omona bapaster baoke bangomba, bato bazoluka lisumu, lisumu eza mura, mais mura aza descendant ya Sodome et Gomorrhe. Parmi bato basalaka Sodome et Gomorrhe ekufa, bakoko na ya mura bauta na descendance wana. Nayebi so beka aza decheka bapede nyonso nga nayebi na vie. Et puis ntango asali yango, ayebiki barépercussion ezala. Barépercussion kozala, mais sikoyo tokoya na ndenge ya oya wana te, parce que mbuka ndenge aza wana ti azoloba makambo oyo, ye moko kuta reconnaîtake 200 $. Yo tuna bato nyonso to batambo wana, muwa asasomba ata champagne, basombelaki kaka. Mais peda ndenge opesa mpe nzoto na moninga no mobali, kasi fo basalela o banda na banda okutana na ye na alatata eloko nga alati ata ya oyo te, ataka chaussette na lipa, yebi kasi nga konto na chaussette na lipa kuku. Première fois namona alati ketch, eza anniversaire ya Elise Salou oyo amemaka biso na boulevard. Première fois namoni. Et puis so otali eloko yango, alataki gâteau première pesa, mais tele bayaka kose faire voir na télévision nde bazovivre, onde bato mo baya kolengisa bana, bato basimba bakisi lokwa bango nde basimbi bakisi. Donc nous aza na eloko ya sika oloba na biso te, mais ngai nalobi kaka bo je mets tout le monde en défi, kobanda na tendresse ntina moto asuka alobela mamu teke oyo aza makasi, arépéter makambo nani mu aloba ngo mpe natanga ngo mpe na bongo. Il y aura des bombes de tonnerre ebele, bakota baprison ebele, bakobetama na makambo oyo, parce que trop c'est trop. Mpo monaka eza elongo babongisi yango no mosusu azalaka motu lokwa casque ya moto ese de passe oyo kozala bamida oyo. Donc babongisi eloko mo. Tala mida ese de Panama, bokoki kosala Belvi nyonso, botiki ata motakala liboso ya bato, Nzambe akolongola eloko eza kati na biso. Loba nde bokata motu, bozwa motu nde botie boye nde tondimi bino. Mais soki makambo ozala na ya sika eza te, ya sika ya te, ya sika eza te. Makambo oyo mamuteke na bino asala nde yango bolinga bokola yango Belvi. Makambo mamuteke mingi mingi, makambo aotanga nde makambo mamuteke asala nde babalu ngo mamuteke aza pasa bien. Mwana moke na age wana bande kobima deja na bapapa mikolo, bamusicien ba age, asa makambo mabe, makambo nyonso to baotaxe Belvi nde mamuteke akanao, mais bazoloba bango mpona Belvi. Donc eza mpasi nga mpo na nga nalobi kaka boye, toza na butu na moi. Mbuka, ntango ozoloba makambo wana, est ce que tu as des épaules? Tu dois assumer. Natuna ata ndenge Cindy atunaka Manike: Mura, tu as des épaules, c'est carré. Ah, po Manike azongisaka: j'ai des épaules, c'est carré même. Lokola yo oza na baépaules, yebake jalelo moko ya Caleb oyo alobaka ke nakoboma motu mpo na Caleb azalaka na place yo oza. Jalelo moko ya Belvi aza place yo oza. Jalelo moko ya Bobo Manoka aza place yo oza. Oyo alobaka ke Bobo ou rien, oyebaka bongo bafou du roi oyo bazelaka boketu na aéroport, akóma ata 10e rue mokolo ya Kinshasa. Nayebi yo wana, bato wana ayebi soki yofinga mokonzi, mokonzi ndako neliaka mpona ye, mpona motu wana to motu wana asalisa ye, apesa ye conseil moko ya vie. Soki ozofinga ye papa, soki mama, bobonga. Et puis ndenge moko mpe nanga adate de jour, motu nyonso akolukanga problème na internet na oluko na moi. Soki nayebi na oluko na moi, cela veut dire okobetama bututu généraux na bafu nanga. Et puis na butu nango naye sikoyo na spiritualité, parce que maseke eleki na internet, mais c'est Google fa kamo fa ka abloqué Congo awa, bapenake na lapi makambo oyo ozala so na Congo te, nde motema oyo ekiti. Voilà, en tout cas merci na bino balandi ya Paradoxe Télévision. Tozokoba na émission na biso, mais malembe malembe vraiment tozokende na suka. Bosabonner massivement et puis baremarque, basuggestion na bino botikela biso yango na commentaire pour que mosala na biso ekende liboso. Jean Kobete kolanda mama na biso Bomengo, je crois bien qu'elle séjourne ici à Kinshasa, ba bon séjour na ye. Nalandaki ye na intervention na ye, alobi ye soki Belvi Tondi abengi ajouer na Bel Art TV, asala yango. Et puis également soki mpe Sila Bisala aza ndeko ya Belvi, soki mpe abengi ye, akokende te, parce que ye aza mama po atikala impartial. Sikoyo moi je me demande, na baene nyonso bakenda kojouer epa Sila, epa Belvi, pourquoi po bazwaka initiative que dorénavant, à dater d'aujourd'hui, na okende epai moko te, natikala neutre, soki bango mibale bavandi esika moko te, soki bango mibale basololi te? Merci beaucoup, eza question moko kitoko. Yango moni pasteur de la foi adeklaraki akojoue sur place moko. Omoni soki makambo wana ezosala, tala naotya bato nyonso tu, omoni ata bolinga na bino nga te, me naloba likambo soki eshoke bino, eshoke bino. Yo so omona moto asali filme pa Bellevue, bafandisi na kiti ya kopesa Bellevue beloge, osomona nani bafandisi na kiti Bellevue moye te. Bellevue kutu bafamille bota kutu moye te, batindeli nga 250 $, batindeli nga boye. Osomona deya moto ajoue pa Bellevue première fois, ajoue pa Bellevue na ntango lelo na bafilme oyo elekileki, bato mosusu bajoue première fois, mais baleki mpe baémission te. Mais pourquoi kaka pa mama Muteke? Ondire ezalaka na groupe ya bato moko boye, bino bokeleka émission mpo mama Ester Ngalasi ye balekaka, alekaka baémission, ye bayaka boka baéloge mpo babi ye babinaka. Voilà, c'est que ye tolongoli ye. Mpo na nini mama na biso, mama Marie Helene, ajoua pa mama Muteke, aleka baémission te mpo ye nabinaka te? Donc eza na groupe ya bato mo babongisa bango, bino bozala wana, bino bokochoke bango. Alors lelo so moto ajoue nde pa Bellevie, bakosatake na ye. Mais biso soki moto ajoue pa mama Muteke, tokosatake na nini? Aza artiste, aza artiste, tokosatake na nini? Azosala lokumu ya mboka. Au-delà de tout, so otali parmi bato tolobela baartiste neti nga na scénariste, bientôt là naobanda baproduction na bafilme. Est ce que nakozala na besoin ya motu moko azala pa mama Muteke, akojoue pa na ye te? Ah, mais aza ya ye te, mais aza artiste, voilà. Est ce que oboyi? Soki aboyi ka bana lekele na TV na ntangi na komone, désormais aza artiste ya mama Muteke. Mpo kuna mosala nango, tala nanu, tala mama Muteke lelo aperdre combien de bilongi oyo ekojoue sur panel pas Bellevue? Ebisaka Bellevue aperdre nani? Mama Muteke aperdre maleme maleme. Mama Muteke aperdre Mamilo, aperdre Mama Top, aperdre lisusu nani classe, aperdre lisusu ya Serge, aperdre nayoki su na Kesho mpe. Donc omoni kuna soki ojoue kuna bien makasi, so osali elongo kuna makasi, bateleka boye nani Chamilo croix. Tala niveau batiaka bato bacroix, Chama Top croix. Donc mpona expliquer yo bien, soki acteur ake kojoue mpa na bango, esala bango boye. Mama Bomengo abangi nde mama Bomengo akoya kojoue mpa na bango, tofingeli eh, mama Bomengo eh! Mais wana mama mapasa na biso ya Kongo te, et puis metteur en scène na groupe Salon. Si oyebisa, tokofingela ye nini? Napesa na exemple lelo, nabeta bambodi lelo. Yo ozomona deya famille libota, bamati président elombe mineti na ndenge mabe, omona. Na bafilme na affiche. Te, bamatie minati selabeki bazofinga, ozomona déjà. Mais bakuko bazalaka bato mabe na bible, oyo bazalaka bato na Belzebul, bamatia ye minati, bamatisa ye minati, bafinga baene nyonso na mboka oyo. Mpo asole biso ene wana, alobi ke tala papa Masasi nde bafingaka ye jour ya 5e anniversaire ya nini, omoni nde bafingaka, mpo alobaka likambo boke, ndeko na biso mpekisa bandeko no batika kofinga. Donc mama Bomengo aza na raison, mais raison na ye, nga na koyebisa ye, mama ya biso, soki oye kojoue pa ya Bellevue nde ekozala problème, mais soki okende kojoue kuna, esalonga eloko te. Biso mpe tokobengo te kowa bakuku te, tokomona toza icône, oza actrice normale. Donc problème ezalaka kaka bato bajoue pa Bellevue te. Bellevue faut akufa, Bellevue faut alela, malgré aparenaka ngai mwana moke na bamotete na ye, mais faut nabundise kaka. Mais biso totala bango kaka ndenge nde mbwa azotala dollar. Moi soki mbwa amoni ata 100 $ na balabala, aloba nini? Aotala yango kaka. To makambo na bango te, makambo na bango ya bajoue, basala boye. Donc maa Bomengo quelque part na opesa raison, mais raison ngo eza 50 50. Mais mpo na ngai na oyebise ke ojoue na oyo pasere na biso Mamu Teke, mpo biso bana na yo ya famille libota tokofinga yo te. Place motaluka makambo. Makambo. En tout cas, merci na bino balandi ya Paradoxe Télévision. Tokomi na suka ya émission na biso. J'allais te demander quelque chose avant tosilisa. Ndenge omonela théâtre na biso, ndenge ekenda, ndenge ezalaki, omona makambo ezo avance ou les choses ne font que Te, makambo ezo avance, ezo avance, parce que lelo toza na Bellevue azobeta bamillion na chaîne na ye. Bellevue lelo empereur, soki page empereur oyo bafingaki ye te. Apublie 19 meilleures chaînes ya théâtre etalamaka, Bellevue azalaki bar. Et puis deuxième na ye, il faut azala double fois ya Bellevue na nombre, mpo bato ebele bayebaka te. Kende kaka na YouTube, beta kote bakoma à propos, ekobimiselo jour bacréa chaîne, jour na mboka na makambo nyonso. Siko tala estimation ya nombre ya bato baotala na oyo ya kuna, omonaka Bellevue bao différence yena. Guerre wana nyonso te eya mpona bongo. Donc Bellevue lelo, soki bobike théâtre eza ya kokita, lokuta. Bellevue amati te. Bellevue atie artiste na standard moko oyo lelo tozalaki kaka na bambota likasi. Bellevue lelo azovaloriser, même aza na makoki ya mokie, basponsor, bapartenaire baza te, mais soki ojoue déjà 10 film ya Bellevue, okoki kosala mpe eloko ya malonga na vie na mbongo ozwi. Mais kuna bazosala chantage nini? Akomi kosombisa théâtre, akomi kokomisa théâtre mpasi. Oui, Bellevue akomisi théâtre mpasi. Faut honorer neti mabomema ndenge aye wapi. Ye kutu faut azwa double fois oyo Bellevue apesaka, po aza nano mama. Sikoyo oyebisanga, sikoyo lelo na Kongo, so moto afuta bato bien na cinéma, est-ce eza lisusu biso moto totindaki chaîne na bango? Ezala chaîne ya partenariat te. Omoi sikoyo nde nabeti mbodi, biso toza na France 24 na TV5, Bellevue TV na Kandi Star ya biso, tolalelaka kaka wapi? Totrafiquer bato pa pamba. Le 29 soki le 23 boye, tia katikati. Tuna mambo international, moluba azalaka ya bango, mais tuna makambo aloba. Azala bango te, azala bino. Famille boy, jamais, jamais, jamais. Nga naza papa kuluta famille bota, azalaka ya biso te. Atala ye bien, naza bamamungulu baoyo ya biso te. Mamo international oyo afingisi, azala motu na bango, aloba vérité moko wana, banga bafinga ye. Abi malgré exagéré, mpona bisaka oyo exagéré, mbongo wana olobi Bellevue azwaka yango te. Abi Bellevue nayeba te, nga natangisa ye YouTube. Mwa mwasi akoyeba YouTube makasi, azolia mbongo, biso tozosambrie. Alobango eza wana na chaîne na ye, ayebisa bakolite ya maamu teke na maamu teke, ozosambrie. Bellevue azolia mbongo. Nakoya na TV te, baniprésente o nake kokanga foto na derobe, nake kosala boesila. Bellevue alinga asala makambo minene na sese. Moto avivaka na discrétion sans hypocrite na moko na bakisa eza Bellevue. So omoni moto akende émission moko boye, toza bahypocrite, ye mo premier cabine ya hypocrite numéro 1, maréchal ya bahypocrite, mokonzi ya mosinzo. Vine mombe ezaka mosinzo na mosinzo yango. Moni milelo ya bato ebele eza pa na ye. Donc lelo so bautilize mua, mais et puis nga na okamwa moto oka tendance ovandi, ozobela actualité ya mua. Mama no mamu teke aza na États-Unis, azosesengana. Soki bakie bachange ye, soki mpe basala chirurgie ye, talaka tuta bordure pamba. Soki bakie basala nini ye, mpona talaka oyo makolo ya motu oyo Nzambe aza na ndenge nakela bato. Natala makolo ya mamu teke, naloba oyo makolo ya motu. Esali nini? Eza makolo na ye, aza neta is makolo ifo ezala mpe kaka bongo. Te, natunaka Nzambe. Nzambe aza na ndenge, eza kelemo ya Nzambe, nakofinga te. Me natunga oyo makolo ya motu, Nzambe aza na ndenge na créer bato. Ah voilà, par rapport télévision, aloba yango eza mpona. En tout cas, l'église au milieu du village, nous sommes là pour les abakour et pour le famille libota kitio. Ezala mpona bato ya bafani ya maman Belvi Kandi et puis bamaman ya Sila Lisalu. En tout cas, merci na bino sonde kolandaki émission. Jerry Kobeto, surtout na biso na suka, un mot de la fin. Qu'est-ce que nos abonnés bakoki koretenir na nyonso oyo tolobi en bref? Voilà, abonné à Paradoxe Télévision, faut pas retenir. Nous, na famille libota, nyonso te ezosalama lelo, c'est le temps de la fin. Ya sika eza te, toza na kati ya monde. Obi Bellevue tosa film moko ya le monde aye susu. Obi série Bellevue asali kini makambo, oyebi makambo elekaki zongazonga, omoni, omona makambo elekaki na moma. Donc Bellevue aza, namonaka parmi bana baye kozwa cours ya mbangu pa président Elombe, eza Bellevue, parce que soki otali bathéâtre, président Elombe na Antenne A asalaka oyo biso na ina balobaka cinéma ou théâtre, c'est dans le temps ou dans l'espace. Oyo bajour mwani na osalela film, planète nini? Planète Terre. Donc Bellevue asalaka biloko, makambo oyo eza azomona yango déjà koya mpe ezali. Donc boretenir ke boconsommer film na bino. Coupé. Boretenir, boconsomme. Bo retenir, bo consommer mpe film na bino, Le Temps de la Fin. Le Temps de la Fin, nyonso yango ezosalama, eza décalé. Oui, mais oki film yango eza en cours awa, mise en cours, quelque chose comme ça. Biso bitala, biso ndenge toza awa, toza na industrie ya cinéma. L'État de la Fin esalamaki, Misanthropie esalama. Biso toza industrie yango, toye biso tobombaka te, making of te, batala nanu te. Biso tosalaka film ya mopesaka, beta yango boye, bato bakanisa semaine ezoya ya oyo eli ya juin, omona yango mosusu ekotaka. Ocomprendre? Toa na tiroir, so abendi boye, tokende industrie cinéma. Bino bozolota, bozoya kaka na babiloko ezanga motu no makolo. Bebe ezokende na cinéma, azobima nango libanda, ekende. Lelo Kongo soki emata na cinéma, nga na biso lelo eza Bellevue. Kanga date ya lelo. Soki Kongo ekomata na cinéma libanda lelo, nana bino na premier tour eza te. Akokangisa, akokangisa bino. D'abord toza mpe déjà na motu oyo azobundana, aza nzela moko presque na Bellevue, ezali Gomez, mwana moke bafinga boka koloba. Voilà, bambote na ngai na bafamille libota mobimba, na bani nao na Clarisse Plasma, ma petite sœur chérie. Bafinga ngo na soni, mwasi ya mopende ya pembe, bambo mopende okokufa. Merci beaucoup na mama Ani Malonga depuis Montréal, mama na Élysée Lombula, Davina Lombula, David Lombula, famille libota ya Sirsir. Merci beaucoup na Niclette Duma, Niclette Duma, kipe ya na yo. Merci beaucoup.